mbote na bino lisusu bandeko balandi ya chaîne na biso joel amn tv kombo dangay, Joël, na ngai boo ya joel na ye lisusu lelo na ntongo ya lelo ntongo mpo ezali awa 7h30 na ntongo na mboka ya canada na engumba ya toronto esimosika te esika tozali o na biso awa Amérique, n -n -Amérique Nord, so na ar na ameriue du nod soki moto afandi na 1200 km eza pembeni eza mosika te tobengaka mosika s obani okoma basc0 klmètr wana tobani omonango mosika pomutumusus mpe akkɔtana mtuka na ye absali mpenza toloba ale retour ya kilmètr sans probleme na mokolo moko donc na ntongo ya lelo tolobi tokolobela le likambo ya podcast podcast toyokaka ngo mpe mingi bato mingi mpe bakómaoyokango podcast ezali nini elingi koloba nini esalaka nini bavantage nango eza nini yo moto oozkɔta na, na monde digital tina nini esengeli oyeba makambo oyo etalipodcast nazali moto oyo nalingi makambo oyoetal oyoyonso etali internet youtube surtout ba youtube baréseaux sociaux batechnologie balogiciel plarnamakambo wanayonso t ada yangondyangongo onsoc mpo na niniesengelioyebelaango cee na koanisa so so. po yo moto okokta na mokili mo oyo ya digitale ok po tolobaki mpe tokozela kaka concur na biso ezo continue momekano na biso ezo kontinue mpo na koluka ndenge nini ya koloba euh, tendance digitale traductio nini tokopesa mpona tendance digitale alor tozoloba mpona monde digital oyo tozofanda ezali esengeli ete oyeba biloko nini ezosalema wana omoni makambo nini ezoleka wana ndenge nini bato misusu ba kosalela mayele mpo na kokolisa kombo na bango kokolisa misala na bango kokolisa babusiness na bango na monde digital oo na mokili oyo ya digitale oyo toza na yango sikoyo podcast ezali moko ya balolenge ya, ba, ya kosalela yango na podcast okoki na ebandele podcast ebini mpenza ezalaki ezalaki enregistrement moko oyo esika vwi yo moko to ba, e na bato to na baninga bofandi bozoloba e boza koloba na kalité moko ya son ya kitoko batraitement ya vwie ezalaki bien eza kosala lokola mwa radio ebandaki na lolenge wana nde nsima na surtout makambo oyo pe ya, ya baconfinemat ba oyo tofandi na bandako na ambula oyo mibale lekyawa esali ke bato misusu bakomisi yango na video eye mpe su kokola ekomi na ndenge ke ata moteyi ata moto oyo abetaka masolo soki asali video na ye ya bien asali video kitoko eza e, siko na forma wana aza kobeta lisolo to aza kosolola na bato to aza kolobela likambo moko na molongo moko a mayangani Don, na molongo moo ya bmisio na séri moko ya baemissio bokomona bakkomisa yango lokola série moko o séri etali makambo boye akosala ango at na, na baemissio ata mibal misato etali kaka ndenge inspration oa soki pe alingi asali yango na ndenge ya video me akoki suku obalola yango abongoli yango ekomila ndenge ya audio alors eloko nini eza malamu na podcast ezali ete moto oyo toloba aza kotambwisa moye atala video te mai alinyayoka makamo nini oza koloba soki yo video na yo obalolaki yango okomisaki yango podcast epuis oke kopanza yango na baplateforme ya ba podcast parceke boyeba podcast audio eza na bisika na yngo ekeneke lokol oktaango pe na, na youtube oktango na baplateform lokola eh, youtube te na itune okothango na baplateform lokola eh, spotify okota okay, na baplateforme lokola plateforme nini mosusu toko kokanisa lisusu um, baplateforme ba misusu uh, sound cloud baplateforme mwi ebele oyo bazwaka batalaka makambo oyo etali enregistremet audio donc esika es, nini lisolo na yo obandaki yango toloba obanda, ezalaki video moto oyo alamuki na tongo mki atongo lbiaslii makambo asala zmela af naye oamlmwat naye bolandayo abanditamsolandy liboso ya tleizio nayebanota na tliio mpo deo nayo eza na youtbe ntango ay ekoki ngongae ekoki mpo akende msala to akende esika mosusu soki ocaki maloba na yo

toloba extension nakoluka ndenge nalobango na, na lingala extensio ya émissio na yo ekomi lokola extensio ya eloko olingo osala na ndenge o lingo oyebana po eza na bato nyonso te baza na possibilité balandaka video obosana te na monde digital na biso yo toza na ngo lelo kolanda video na telefone eliaka badone eliaka badata badone mingi bamega koleka soki ko, ozotala yango toloba na, na, na internet ya ndenge ya ndako eliaka y badonee mingi soki oza kolanda yango na audio audio eliaka donee mingi te eliaka mega mingi te compare na video donc ekozala ekoki mpe ekozala moyen mpo na yo moto oza na kati ya oza moteyi ozali moto ya babusiness ozali moto ya ba yamakanisi ebeleoza nmakanisi ebele okola bandeko misusu mikolo oyo bakomi kokanisa rdcochng ekoki kolongwa na bosaliyango mpo nbato oyo balingakad bozi dio bobiynobonoiyng iboto n baloyoaudio po bato bálanda masolo na bino ekolisa pe mayele ya bato misusu o tina oyo toyaka loso na bino ezali osunga binoo pesa bino mayele kopesa bino babulu ndenge tolobaka na lingala to, kolakisa bino ndenge ko, tosalaka musala na biso toloba sundee nini tlobakko inspire bino donopesa bino inspiration kopesa bino idée kopesa bino mayele kolakisa bino ndenge tosalaka misala nabiso ko kodmontre yango epuis tozaliao tolakisa to, to, to bino makambo oyo to tolingi tosalaa na yango soki to, kombine yango tobakisi na video na biso tokosala lokoya lelo tobakisi mpe eloko oyo podcast audio ekosala ete moto oyo aaza na ntango te aza na mega te aza na baunité te mpona atala video akoki ata kolanda mwa audio na biso ayoka ma, maye oyo tolingi tokabola na baninga alors podcast a

ozali koloba na radio okay? a biloko oyo bambul eleaki ezalaki talo mingi a mo yalelo eza su talo mingi te ngyong liusu wa ngi indelangasa lu tosolola akotala ndenge nini tokozwa mwa tango tofanda nalakisa yo ndenge nini okoki kokolisa mayele na yo na nzela ya bapodcast mpo na lelo tosuki awa matondo mingi na ndenge boya kolanda biso nakolika ete bokozanga lisusu na poso ekoya mpo na li bolanda lisusu li so bo li, li numero mosusu ya tendance digitale yambo nakende nakorapele bino toza na momekano moko tozoluka motu oyo akoyebisa biso ndenge nini tokoki koloba tendance digitale ma nalingala sokioza interese landa ya la video nakotya lien après direct oyo mpona uyo sok olingi omekamo omekano wana okoki kota opesi biso reponse na yo soki toponi reponse na yo oko ganye 25 dolar américain mpo na kaka opesa reponse wana na baoyo mpe bazali bato ya babusiness bato o ya misala a entreprise ba eglise mai bato oyo balingi bakolisa ndinga balingi bagarde culture ya lingala soki mpe bolingi tokotya kombo na bino lokola sponsor bobakisi kaka canyot wana ole ezala 25dola ekó0i toloba 50dola obakisioe 25doako0 50dola na moto oyo ya kolinga toloba adécouvrir apesa biso traductio ya tendance digitale na lingala botikala malamu tomonani poso ya nsima